la République démocratique du Congo, Andekonangaya Kinshasa, fini les brûlures des appareils électroménagers et des équipements électroniques lors des surtensions, des fluctuations de tension, chute de tension, ainsi que des coupures de neutres ou présence de phase sur les fils neutres. Mwanamboka, ingénieur Évariste Bolala, génie congolais, a même l'émission, invention naye na Komboya, porte-ball, pontage de phase automatique. Et mwana mama, so qui phase kei, komi tungisate, toko bricoler logette na yote. Voici la logette électrique intelligente, solution électrique. Porte-ball avec groupe, wana ponaba groupe électrogène, logette électrique intelligente. Oko raté ba match na TVT. Ball phase, basculement automatique entre deux lignes électriques en fonction du nombre de phases. Yangope et Zalio. Manchon bolala. Sokyo kangina yango câble. Connexion et kozi kalisusu Théo. Kokamouin, nos adresses. 10e rue Limité résidentielle. Petit boulevard Lumumba. Contact 099 99 47 891 081 66 06 107. Talabien, Bakoma, Skafme, Iyo, Wela Tango. Toye pona kosangana pona kosolola na tina na makambo na mboka na biso o nzambe tika ete yozala na biso elongo mulimo na akamba biso kotika biso moko te papa na ngai o banda na biso ne awa nesika oyo tokopambola obongo na kombo na Yesu amen amen. Pour la démocratie et les progrès sociaux, notre parti du peuple, IDPS.
Militons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs. Qui s'est dit, héros national, Félix, président, élu démocratiquement au Congo, chef de l'État, bien confirmé. Fatibé, Béton, Fatibé, béton, Fatibé. béton, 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 big rouge. Là et sopani parce que bayebi so pachita voyage akendaka kobina mbeya mbeya akendaka kobeta male akendaka kolukela peuple congolais misa awa sikoyo balobi misala nanu eza bacombatante bamama ya UDPS da betela nanu bino moko na maboko bamama FIFA mata lisusu Fachibe Kabila Kaya Fayuluze Muzitu pa Mabundu Miyo Tombola loboko kangaba awa sikoyo nazoyebisa yo chef de l'État alobaki 2020 eza ane ya action ebandaka te esali nini awa na 12h awa namoni deja na chaîne ya présidence babwaki deja DG oyo ya Safricas oyo badetourne mbongo ya peuple Congo bango mibale na papa Tito yango Vital Kamerhe ayibi oyo yaba alongwe Musa tombola loboko kangaba UDPS viva Big Rouge bandaka te esali nini na minute oyo nazoyebisa yo DG wana monsieur David Bletner na Selemba donc lelo deja na pokwa wa azolia vungule ande sikoyo alobi asalaki ye moko te enquête so continuer boyebi bien que non au courant ya semaine oyo ba magistrat oyo mokonzi autaki konome bakataki chele yabe UDPS viva ba prêtera serment te basalini l'air ba nommé ba au magistrat. Je vous dis que non kingakati mama na mata oteno ba ordonnance sona ekokota en vigueur te o boye na boye to landi kutu na mi mwilanya aleki na RFI pona koloba nini bango makambu wana ya ordonnance tellement facha consulter bango te bakolinga yango te mais chef de l'État asa magistrat azali commandant si omoni facha za mayele betala na facha mabo makasi Nuit de femme viva ba mama ya changu viva balobaka ote no changu biso na muka sutuka lala me changu eza mabele ya ide tombola loboko kangaba fachi avant akende na Addis Ababa ya Congo na développé loterie UDPS viva total araboye na TV urgence communiqué à présidence de la UDPS viva toloba te politique combien oyo pena na monoko ya ba mama Denis Nyakero balobaka politique komi buta politique komi muzu
batatu balobaka politique ekomi chile. Yo sikoyo yebe. Tombola loboko kangaba. Awa nazoyebisa yo balukaki yango bakosilisa ya. Awa sikoyo yoka fongola matoyi oyo. Totala sikoyo na bakomunike wana. Procureur général près de la cour de cassation. Magistrat Victor Mumba Mukolo. Yabe! Tokiti sikoyo muke. Nommé premier président de la cour de cassation. Dominique Ntambwe Wakaniki. Dominique Ntambwe Wakani. Kaniki we. Yabe! Kaniki we toi. Okokote la wa. Okodimela wa. Tombola loboko kangaba. Reste viva. Tokiti muke sikoyo. Na auditeur général. Oyo azali kotala makambu ya ba militaire nyo. Général Mukutu Mpiana. Mukutu Mpia. Piana wachitu. Yabe. Awa sikoyo ndenge na aloba na bino awo. Procès ezobanda deja mukolo ya lendi. Comme général ezalaka il faut olonga etu. Sikoyo awa je vous dis na Congo tozali na plus de 445 généraux. Na 445 généraux wana 35 ya pamba nde ba Congo. Le reste oyo batuti na batu. Sikoyo papa Mukutu Mpiana alobi boye. Pesa babundaki na bukunzi pona makambu ya busuba. Bukunzi oyo tukulandela batu nyonso oyo bazana ba généraux ya luku. Il ne peut se vivre. Il faut siko batu na yo. Okomi général obundela wa. Nani yango alatisa yo pete ya. Et puis pour l'information na bino bomoni ba ordonnance of chef signé ki jouana. Oyo a nommé ba magistrat. A nommé déjà ba généraux stratégiques de la République démocratique du Congo. Bomona ki Peter Pam envoyé spécial ya États-Unis d'Amérique na Kingakati. Batikeli déjà mwana mai convoca. Le soki osombi journal te okorate makambo ebe. Toloba te. Topanza te. Idepe se viva. Toloba. Tobimisa. Bana mai biliaki bango biko. Awa sikoyo yoka. Le Peter Pam envoyé spécial ya États-Unis d'Amérique. Oyo azali secrétaire d'État américain chargé des affaires africaines. Aye awa. Akuta. Komoni maman présidente boye imala. Wana maman présidente na biso ya Tchad. Dans peu de mer. Biso tokotika te biso na fatiti na ti mukolo Jésus akosala nini ndenge ba catholique balobaka pour les siècles des siècles munkama ninkama ya biji awa na Congo kosala opposition tokole oyokaki déjà Jean-Marc ebisi bango pouvoir ya IDPS aujourd'hui demain était na Congo okosala opposition okole envoyé spécial ya États-Unis d'Amérique monsieur Peter Pam na cité ya oya na nini na Kingakati ayebisi Kabila Kazembere Hippolyte Kanambi ayebisi apona na trois choses na baboma ye na asenga exil na amata avion ofele inde na se paye apona biloko misa sikoyo oko comprendre que États-Unis aza mystique côté azokende kotenga exil États-Unis basote le premier bache songiso
bi mutuana aza mama na criminel boyamba ye ata mokolo moko mwana mai mayele esilaka te esalini kuna mpe na Chine place oyo falaki bayamba ye kuna balobi coronavirus ezoboma maka UDPS viva oyebi bato babomaka bato basalaka na boma ya baboma bango babangaka liwa maka awa pena eyindeli ye oyo bamamu balobaka makonda sikoyo kobimela wa faci na minute oyo alobi ba frontière nyonso pas d'entrée pas de mokonzi bauti kotinda don ya États-Unis d'Amérique ya ba matériel oyo ezali uniquement pour la sécurité ya République démocratique du Congo yo muto sali formation ya sécurité osali formation ya renseignement yabe mboka etambolaka de peur non renseignement non sécurité il faut ezala maka ne pensez pas que ndenge oyaka reperdre temps na yo makambu ezali chile awa nazo yebisa yo ba telefone ko banda ko salima awa soki osombi journal okomona ba entreprise américaine japonaise wana na province moko sikoyo awa na Kinshasa tozali ko po o classé kaka l'air moko ba carton il faut la licencieux po o kata billet ya transport il faut la licencieux il faut la graduer facia lobi boye ezala otanga te ozwa musala nde le UDPS viva boyebi mpona nini omoni l'air tobandaki kosala opposition l'air balobi keno babamba nyonso tobima na nse na bato batanga na bao batanga te biso tuna nzela yango faci alobi makambo ya CV aboyi ya mama Denise abakisi makambo ya CV mina kata shipende kushikia mambo ya CV ata kito ba mama bote bapate maka wana mama Denise Nyake la première dame mutu oyo abimisi makila na ye pona kopesa batu oyo basali accident bazongisa bango par rapport ya ba mususu oyo bazotchela ba comédien poison bakomi bakunda bibe UDPS viva facibe awa sikoyo ka directeur ya Safricas na minute oyo bakangaka ye te basali nini eza depuis mokolo ya mercredi oyo azalaki ya garde à vue mais lelo na 12h awa j'espère que soki bolandi bachaîne mosusu pour ne pas citer lelo mpona kosala te soki bolandi yango na bapokwa awa bokoyoka keno batransfere ye déjà na makala eza signe fort omoni faci aza philosophe faci azwaka na ironie. Vous savez l'air tosali inspection ya basote mouton UDPS viva na conseil des ministres l'air batuni faci alobi yete asali inspection na ye amoni misala ezotambola kito sikoyo atuni ministre ya justice alobi yo na part na yo osali constat ni UDPS viva ministre ya justice atali nanu alobi Tshisekedi akufi te me Tshisekedi aza na bombo po sagesse oyo Tshisekedi azobimisa eza sagesse pena ya liko. Est-ce que papa ya bafaci abandaki kobeta bale na tukusa mase abandaki musicien azalaki musicien ya vérité désir abandaki kobeta dekale ya mbeya papa na bango azalaki grand po faci abotami nanu na ndako ya po. Je vous dis que non, l'air m'a dit qu'il y a ce ça la makelele on a bandi politique liboso ya faci mais papa oza fulu na mutuna faci abotami na mama ye faci abotami lelo lobi nango mwana alelaka kaka mama Martha alobi me mwana azolela ni abesa ye libelema bamaseri ya mindele baye babondeli faci aboyi na ye kole aboyi kotika kolela mbala moko papa Tshisekedi alongwe na palais de mar inde na mama yembwe lera koti kaka faci amoni papa na papa Tshisekedi atomboli misapi mibale liko mbala moko faci alobi papa wakubwe
atika bakolela ta salini UDPS viva parti au pouvoir viva. C'est pour vous dire que a bandi politique banda libele ya mama na ba yo sikoyo kangaka o basango ya fernito ya wa awa sikoyo comprendre que non Fatia ça c'est au moni bibembe nyonso babomaka na fi o babomaka na bandi tous les bibembe ezali na hôpital Bisenga enquête ezobana UDPS viva nazo ebisa yo batu nyonso babosanaki déjà mais bibembe wana ti sikoyo batikala kokunda yango mutu abomisaka batu wana madi UDPS viva. Mais crime contre l'humanité ebandaka déjà na 40 personnes mais batu wana baza plus de 100 personnes yebe dossier ya ba gouverneur na ba sénateur oyo ba corrompaki bato ebele babulaki babosanaki non Fachi abandaki kozela anome ba magistrat ya si awa banomaka ba magistrat te basalini ba prêter pese yebe. Mais en maintenant bakangi déjà ba barrière nyonso pas d'entrée pas de saut boyokaki Chibala Bruno alingaki akima akende bra boyika sanja latina mapu adendaka ta salini UDPS viva babengi nanu mwa sango badi mama yo ya kanana kombo na yo na o kombo na nga Marie Claire boyika sanja komi Marie Claire banda mukoloni balongola maputa boyongo ikasa umugama UDPS viva sikoyo avant de célébrer 38e anniversaire na biso Bruno Chiba balingaka tisa braza na batu batala boye Bruno Chiba papa okeiwa oyo nakia kotela make le premier ministre qui était la makem umukama zonga kotoyo edite zana ze olingi obima okende wapi betela Fatima bo wakati viva Fachi azama ele makasi. Normalement, selon la constitution, la constitution est la FC, na bao ba komi benga ba soit disant opposant. Bango ba salaki ka wana. Donc entre autres ba Madidi, ba Katumbi, ba Fayu. Na mwana o musiki musuma ko. UDPS viva. Sikoyo, l'air babandaki ko koma constitution na esalaki bien taillé. Kabi pensait que non, il n'y avait pas ça la femme. Mais Fatima a tout à la fin. Et Juillet Mobi. UDPS viva. Fatia le dirait. Normalement, la constitution est opé sanga ningisa. Il y a que dissoudre le parlement après une année. Mais Fatia ce qui va tout nier quand la coalition est dans le bon. Coalition eza kito, coalition eza musu, coalition eza chile. Balobi me tomonaka ba militant na yo na ba militant spécialement ba tena halo. Ke wana eza ba sika. Zonga ne Fatia zo mema bango malembe male. Bitu. Ina ne beta rate salini. Fatia ke libanda oyoki Fatia pela rata salini. Alobi soki bo continuer. Na ko dissoudre pas. La FCC basi par dissoudre la famille. La dodi vraiment oyo ayebi diplomatie maka. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Na minito siko plus à partir d'année. Soki osali chez na ko dissoudre pas. Avant à Kendeland a consulté qui déjà président et assemblée na président ya chambre basse. Donc ndenge sana soki kala muki alobi lelo nazo dissoudre parlement ko dissoudre yango ande yango oyoki batu balingi bakini awa nani Jeannette Kabila boyokaki alingaki avoyage balobi rien okende pa ete akutani na mwana mwasi moko ya mokusta jinaka
Gina Kaba. Atala boye madame Jeannette bonjour. Passeport ezaliwa. Abimisa passeport ya luku. Ayebisi na malembe kitana. Apata boye ayebisi tulu. UDPS c'est viva. Boyebisi soki nani oyo alingaji akimandeni. Bino chibala. Sikoyo batalika boye po mutu aza numéro 1 ya deuxième na niveau ya report Anjili ezali Gina Kabamba. Une dame là il y a 25 ans. Donc yo yebela. Kuna na bichi ngobila kuna mutu azali wana neti mutu azotala bichi mobimba ezali Floribert Kabengeni. Yebela. Yango boyoka Facha inauguré avant-hier a inauguré forum ya numérique. Donc bako informatiser douane na biso. Na ba frontière na biso nyo sokozala informatiser. Bako banda formation na kozwa bato basala ki ba formation ya renseignement na ya douane. Na ya ba sécurité. Pona ko sécuriser ba douane na biso tout na ba beach na biso nyonso pona makambu oyo tali coullement de recettes. Bato bazo détourner mbongo mingi. Ba mabongo ebele awa Kabila privatisaki yango akomisi yango yaye. Mais na place mbongo ekota na l'état. Kasumbale sawana basala ki service moko ya sous-traitance oyo babengi na kombo ya Tango. Donc libongo donc frontière wana oyo ezaneti sous-traitance ya douane ezo virele bango mbongo chaque fin du mois 28 millions de dollars américains. Awa siko na minute pas d'entrée pas de solo. Siko Floribert afandika boye amoni batu moko bazo ita boîte. Tout à fait. Balobite o wana aza suspect maka babenga boyezo kande moko wana Bruno Chiba nani atindaki okima na IDPS ebele bakima na IDPS balobi donc ndenge papa Tshisekedi akufi to perdre d'espoir mezo kande nzambe ya lola a préparaki déjà Fachibe l'air aye amemi biso na Israël bonheur eza na nzela cher maman. Nazo ibisai que maman Denise na niveau ya Londres a signé contrat ya fabrication ya ba téléphone awa na Congo. 6e mois, eza musika te 6e mois kaka. Awa na Congo ba banda usala ba téléphone toujours simba oyo. Okoyi ba téléphone okotegela yango na nani? Awa na Congo bazo banda kosala ba sapatu donc ba sapatu ya cuir, ba ceinture awa na Congo. Société wana ya ba multimilliardaire indien ya Kiao. Balobi RDC tozana ba détail ebele ba espèce ebele. UDPS viva. Bazo banda kosala ba mikoto pena awa biso nyoso tokokoma ba saperande. Olati pena mikoto boye betina mu mase otomboli bakomi Fachibe. Beton. Obolelo. Papa na bino papa ebie. Papa bango Donald Trump ebie. Oh. Awa oyoki Donald Trump a changé comme comme Donald Trump Chouza Donald Trump alobi ndenge esali wana na 2021 Donald Trump na Congo na pape pas changé combo Pape François comme Pape François Kala ba mère Ligue de femmes ba yebi ba Babylone na biso to beta kuna IDPS viva yepe na Congo bakoya wana bakei inde tina mozole ya papa Tshisekedi wa Mulumbe ba déposer gerbe de fleurs na bango yo papa bino papa ebi siko zo mi benga opposa ya wapi Tshisekedi siko ya komi benga na nani kende na nuyekola awa na Congo parti politique ezalaka kaka moko IDPS le reste wana eza ba ASBEL eza ba ONG baza na base te tuna bangone nusoji basalaka na imdipa est-ce que basala nango mais awa okukuta ta mama ya 92 azo betela yo IDPS vainqueur IDPS c'est vivant. C'est pour vous dire que nos machines ya politique na Congo c'est lui de IDPS. Awa sikoyo tozozonga na mama na likambo oyoka na procès
topanza te oyokaki batia alobi te na parquet ya Gombe kuna magistrat nanu baprêter serment te il faut bakende na Matete mutu azali juge numéro 1 ya Matete eza mwasi ya papa procureur général oyo bauti kolome sika le éminent professeur Jean-Paul Mukolo mwasi na ye ezali mama mushi yebe mama mushi na wana akangaka liputa oyokaki bantendre il y a office de route, il y a OVD na ya Safricas. Bantendre ministre ya budget, ministre ya finance na gouverneur ya banque. Parce que mbongo ya l'État bayibaka yango mutu moko na bango nyonso wana batangi papa Tito aza na ka papa Tito Vital kame sikoyo ozoluka okoma président na 2023 oza ya kola 2023 otie libaya tolambeli ya papa Tito oyibi yoyo yaba olongwe musa UDPS viva awa yoka sikoyo moninga ya liboso akei deja makala ake selemba sikoyo lelo ba auditionné directeur ya OVD na ya office de route pendant 5 heures du temps UDPS viva bazomema bango malembe parce que il y a eu des caissements. Il y a 23 millions de dollars mais bien signé par papa Ti mbongo wana ebimaki bien na banque gouverneur ya banque akati par na ye ministre ya finance akati par na ye ministre ya budget akati par na ye ba DGP bakati par na ba siko babandi nanu na oyo ya liboso UDPS viva mais en entendant Caleb azali na résidence ici nyonso ezali awa oyo nazoloba oye okekuna opesi kaka mwa eloko moko mke ozwi yango wana tozali kolembisa mokonzi na biso alobi ke nazali na pose ya bamama na kotravaye na bamama kasi na minito bamama boza séparé na kulukile bino wapi soki tozali na bomo kuna ndenge tamoni baselile ezali boyi mama présidente na bino yeyo yango na ye kosenga bino lelo bamama na ngai tozala bomoko tozala unité tozala kana biso yo zo information ko kenda na ko ke ko pesa kuna kote tozali likambo ezali boy ndia bantu bavanda ko servir pouvoir net na minute oyo bomoni ke mukolo ya le combien oyo ba national ba yaki les 6 ndenga bo yaki wana ile kisike na changu bantu bazana bomoko bangu moko liboso bazali ko ba na changu bazaba voyou bazaba boy mais mukolo wango ba féliciter bidina balobi ke na changu discipline ça mama bazana changu bazaba bien ordonné mama bazana changu bazandie ba mama nyonso na yaki pona nini po ba kutaki biso tebele soki toza yebele toza force soki toza partager toza force biso te tozala na unité po soki unité eza te tosala eloko moko te tozala na force te monguna akotaka mpona kopanza mpona kodeséquilibre bato biso tokokopesa accès na monguna te oyoki likambo ata moninga na alobi zala na motema ya kimia ya pio kutana na ye sololo soki omona esimbi te tozali oye mama tala boye na boye tokotrouve solution po toyebi ete esika bato bazali makambo ezangaka te bama viva kotambola eza pamba te ezali ya évaluation bazokende ko évaluer section na section ndenge bazali wana na suka na makambo nyonso bango nde bakoyeba eloko nini akosala mbala mususu komona ba section mususu ezalaki mibale basangisi obien bakamati moko eza makasi te batienda kaka bango moko nde bakoyeba bama viva est-ce que lokola bakuti biso boye bakoningisa biso bama viva est-ce que biso tokoningana ce qui veut dire que to multiplier les sous efforts et si yo zali na cellule na yo sala musala makasi po ete mbala ya simalere bakoya bakuta boyete bakuta totondi lopango yo mobimba bama viva tobeteli mama makasi section ya mikondo ezali kotambula malamu kaka na lopango oyo awo nyonso ezaki zamba bantu bazalaki te ngai moko awa naza kobondela mobutu awa
abondisi kabila kakawa tina ndenga lelo tu kozwa bukonzi na zwili kakawa na lupango oyo. Tozo kukutana na difficulté monene na bantu oyo bazaki na kati ya biso ya parti te lokola ba président fédéraux oyo baza kunome pasi par là tozo kulokota bango na nzela ntango azofanda na ebongo wana abandi koluka biloko mosusu ezanga tine ya te o section mikondo 2 mikondo 3 mikondo 4 mpo bapesaka ye mbongo badifficulté yango wana. Alors tozosenga na parti ablungula bantu wana oyo baza kuseme désordre contre statut ya parti na règlement intérieur parce que règlement na biso na statut elobi bongo te. CG Kabuya nde naza kusadresse na ye alungula ba président fédéraux nyonso baza kuseme dédoublement na organe de base. Ils allaient contre statut et contre le règlement intérieur ya parti. Surtout na Chang. Ba bebisi kuleka Kabuya yebi yango. Yango tozo yebisi lelo ke akamata position pour na ba président ya modèle wana atie bango pembeni. Batikala ba membre mais bazali susu ba dirigeante. Ok, ba partenaire na biso nyonso tindika grande chaîne pena ya YouTube awa tozali na kati ya Changu, tozali na kati ya siège pena ya ba pionnier epa ya papa Mutombo les doyens ya ba sectionnaire nyonso papa oyo abunda bitumba pena premier pionnier ya UDPS papa oyo abeta pena 37 ans de lutte oyo azwa bagaz ya ndenge na ndenge oyo bakanga ye ba façon awa toye na cadre ya mobilisation ya Ligue de femmes moi na koli Alvin Patient azali toujours au service ya UDPS tozo mobiliser kaka ba maman kolendisa bango ndenge mokonzi na biso Fachi Beton azo travailler ndenge azo yana ba usine ebele ba entreprise ebele pona kopesa ba maman misala. Alors pour plus les contacts na numéro na ngai ezali plus 243 89 784 33 42 plus 243 89 784 33 42. Alors je profite de l'occasion pour remercier l'ingénieur Nabiso, remercier le boss son excellence le ministre Eteni Longondo